makambu ya kokamwa lisolo oyo etiki ngai pesi ngai mutu koswa ya kosakana te kopesa ope mutu koswa po esuki en quai de cheval makambu oyo bakutimi ya bafamille ebele bazali lié na bakutimi bango il faut ba respecter yango kaka soko respecter te mabe ekotaka tala famille oyo mwana mwasi oyo zemi ya 5 mois elimwe kaka boye pona nini a respecter ki coutume te coutume na bango ezali nini esenga kike mwana mwasi avant aza mobali msu libanda esengeli na ye abima na mobali oyo bazali coutume moko na ye coutume ya pasi tala sikoboy makombe comme jeune fille oyo aye kopesa wa mutu koswa toke de bongo na France pa wapi boyebi ke mwana mboka Fally Ipupa DiCaprio Aigle akobeta bongo le 25 novembre na Paris Défense Arena ba combattant lobi concert wana ekozala te sinote ba komona makapo mona na concert ya liboso Paris ekopela sumoto kaka ne tobeki na bino 2023 à ce final alors le 25 novembre et qu'on a bon demi-finale, il y a un événement où on a cabino moko na février 2020 et qu'on bête ma awa na kati ya ndaku oyo. Alors peuple congolais, peuple africain, boya bo répondre massivement pour mokolo wana donc au sandi sabongo Fally Ipupa molangi ya Castel ote amelaki bongo na Emmanuel Macron. La bandale et pas ya Patrick Mouyaya. Tozonga sika boye na République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa, tokende bongo na commune ya Makala na quartier Mabulu et pas wapi mwana ya 10 ans na kombo ya Samuel à sali tracteur. Ba génie ba na Congo Ebota la mwana oyo komo na ye Samuel aza na 10 ans avani na avenue vis-à-vis awa na komina Makala na quartier Mabulu bondi melangai mwana oyo mayele luta abotama na ngoya kobota masala biloko ebele kasi awa boza kozwa ndenga sali tracteur oyo Ponclair botala ndenge eza kosala na ba seringue s'il vous plaît eza kaka na mai na kati po na pression boulevard du 30 juin etondi mai talande de ko bandi ko nanger na ye na boulevard wala boulevard de 30 na Gombe tondi mai de Kabali ko nanger Kisasa makambo Kinshasa la belle et komika kaboy to kozongi na ka na émission ya lelo. Moi je pense que le président Félix s'il échoue ce sera de sa propre faute. Il n'a pas réussi à mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Il s'est entouré de beaucoup de troubadours tant au niveau de son cabinet qu'au niveau du gouvernement. Des gens qui lui disent des choses qu'il veut entendre, qui disent tout le temps des Fachi béton. Mais en réalité, il n'y a rien qui est fait à part ces flatteries-là. Mobali mbingana munangolo aboya hydroquinone sokezo tambola ba chéri bazokoya mayanga na retrouver douce tendresse affection panayo na salelo nini pondi makena kupendaka sana shita kwacha pelende wenjo Radio Collective ya Fiston tous s'abonner massivement. C'est validé. Kinshasa yokela ngai eloko oyodi bino batu bozalaka na posa ya kopase babo moment na babo séjour na bino bopesa confiance na Genesis Hotel po bacheli bino bachambre ya qualité oyo eza na baclimatisation ya kitoko bambetu ya somo na banorme international eza pe na baoreiller de rêve ebongo badouche na bango soki okoti ndeti kaka oza na mikili ya poto soki oza na kati ya Genesis Hotel wifi kutu bosana na yo po kokota internet ndeti kaka oza na Paris po kaka ba séjour na bino etikala inoubliable grâce ya Genesis Hotel okanisi esili tintin awa na Genesis Hotel acheli bino salle de fête salon Congo pour na ba mariage ba conférence ba réunion pe ba anniversaire de rêve na bino batu nyonso bolingaka kosala ba mariage kitoko po na etika la souvenir ya vie na bino mobimba bopesa confiance na salle de fête salon Congo
po bokozala na bino de cité awa na salle de fête salon Congo ata boza na nombre ya combien bokozala na bino mobimba po musique eza au rendez-vous climatiseur elenda kaka ndenge bozomona bato nyonso bapesa confiance na salle de fête salon Congo batikala jamais kozala desidi tala awa na salle de fête salon Congo baza na bango na problème ya courant te po baza na mobanke na groupe électrogène oyo esalaka 24 heures sur 24 heures musique toujours au rendez-vous baza na espace moko ya balcon ya munene po na bino bato bolingaka kozwa mopepe kitoko po esala eloko ti ah oui masolo ya bakuzu botikela bango kuna kasi masolo ya salle de fête pe hotel ya qualité botikela Genesis Hotel po awa soki okoti lokola kaka oza na paradis kidimie otuninga ya adresse ezwami wapi zwa papier na stylo po koma Genesis Hotel ezwami na commune Kasavubu avenue Kandakanda numéro 8 oza na yo mobimba to pebenga bango na ba numéro oyo eza affiché na ba poste de télévision na bino okozala jamais desi ah Genesis Hotel bandaka lozalaki wapi tala ndenge ba congolais basali ba mariage na bango na ba salle de fête ya Mwanza pe ba séjour na bango na ba hotel oyo ezangela tina o tolobaki te tolobi mbote na bino bandeko balandi ya radio loco télévision bisika nyonso bozwami merci na confiance et fidélité bopesaka na programme oyo radio lokole masolo epai wapi tokutanaka mpona kobeta masolo ya makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso bato ya mangala kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek ozali kolanda biso ozali na Suède ozali na Venezuela ozali na Brésil ozali na France ozali na Belgique partout États-Unis d'Amérique tala émission na bino yango ya na senga kala soko koti eloko ya liboso yo o s'abonner soko vous déjà abonné merci soko vous allez abonné te au mone biso par hasard au découvrir biso na groupe WhatsApp bongo songolo to batinde le lien ya o s'abonner après ko s'abonner ko bosa na te au final bongo cloche à notification on a rataka ba programme na biso ata soki mukete ya masoto beta awa ezali ko sunga bato ezali ko sunga ya on a senga kana yo ya soki yo au côté au aimer vidéo et puis partager dans le groupe WhatsApp groupe WhatsApp yaya na Facebook na TikTok na Imo nyonso tu yaya boaka peut-être le solo esungi yote mais ko sungande komoko songolo esika moko pakala est-ce que komi voilà tout kana na ngonde ngwala obo besana boyebi yango to senga kana yaya merci na Michael Josh sponsor officiel de la chaîne Oyo mwana mboka auto azotombola bende na biso na mboka États-Unis soki mbali boso la biso mbali boso oyo ka kombo ya Michael Josh yeba ke Michael Josh ça dit griffe ya mwana mboka Michael Josh MJ basé aux États-Unis à New York yaya kaka ndi bota ba griffe songolo pa kala sikope Michael Josh yaya au commandé au côté na site où ils ont la langue nyonso tout français anglais russe mboka nosti ozali ba langue nyonso oyo lobaka ezali na site wana kota ya la sala oda commander quelque chose tala ba montre ya boye ba moto ya mbongo na montre tala biloko ya kitoko ya bilamba ya basi ba robe de mariage nyonso tout ba perpète ba soulier ba sapat ba sac à main nyonso tout na Michael Josh kota ya commander ba conseil de livraison à domicile est-ce que commis voilà donc on rappelle toujours que vous se rappelez yo soko keina kisasa ola la kabongo na Genesis Hotel Oyo Hôtel du moment, na obenga hôtel du moment, Genesis Hotel yaya. Hôtel na ba salle de fête à capacité à plus de 500 personnes. Bazuapi, Genesis Hotel kitoko. Fête na yo, y anniversaire, y mariage, y collation, conférence, réunion. Nyoso tuana na salon Congo, y Genesis Hotel. Kitoko, merci na confiance au Sabiso Genesis Hotel. Yaya anti-poison à Ekoloba. Yaya, racheter les temps quand les jeux sont mauvais. La répétition est la mère des chances. La professeur de Ekoloba anti-poison, mais yaya anti-poison. Bazali ko empoisonné, ya solo, ya lokutate. Police sans autre, yaya benga aux arantiwana. Bande ko benga ki bazana ba témoignage yaya ko lembate.
yaka posto ke ngesi la benga bato en contact na bato anti-poison pour na yo obika o te loba kité to lobi o comprendre c'est que bien tout na onde ngwana voilà toko banali boso na information autre bengi ba maman nyoso tout ya Allemagne ba maman ya Allemagne ya Belgique convention munene ya ba maman ekosala mabongo na Allemagne balobi nini MAMR en collaboration avec l'Assemblée Les Bons Bergers organise une grande convention ba maman ekosala mabongo na Allemagne thème nango balobi nini les caractéristiques d'une femme dans l'église yoka les caractéristiques d'une femme dans l'église. Tu sais, moi, si l'église, ou l'église, à la Kandenge Nini. Et que ça va samedi le 11 novembre, au Yaya Kozanga, na Allemagne. Voilà. Donc, maman prophétesse Albertine Kivoloka a expliqué biso convention à Kozanga Nini et que ça la Mandenge Nini et puis wapi. Voilà. Basi oyo bami pesa na makambu ya nzambe pona kusunga nzambe longoni ya nayo mama prophétesse Kivoloka tokozwa sika ba téléphone a expliquer biso convention na ekosalama ndenge nini. Bonsoir maman prophétesse. Bonsoir, bonio. Malamu nzambe ali kobatela la convention munene o sa ekosalama bongo le 11 oyo samedi le 11 oyo na Allemagne yesa biso de quoi il sera question ekosalama ndenge nini. Et puis l'actrice Tomoni Bozami Satouana, parlez-nous un peu de cette convention. Merci, ndengo pesinga parole na pesi pembote na ba spectateurs nyoso bazolanda biso donc tozo organiser convention ya ba mama. Convention wana ekozala na Allemagne awa précisément na Düren. Na Düren na kati adresse yango ezali Andeya Pulvermühl Weg numéro 4A. Alors na kati ya convention wana thème na biso ezali les caractéristiques d'une femme dans le Seigneur. Lolenge nini mwasi ya mukristo akokozala na kati na bonzambe. Alors tozali 3 oratrices. Tozali na mama Alpha ba yebi Allemagne avandaka na Solberg na banlieue ya Aachen. Tozape na mama Mimi Rose ya avandaka na Belgique na Verviers. Alenanga yimoko pe mama Albertine Kivoloka, mama prophétesse Albertine Kivoloka. Albertine Kivoloka, mama. Za décider kambe auzana contrôle makambo nyonso. Nazoyo ka maloba na mama prophétesse bobengisi banani kaka bandeko Allemagne ya Belgique to bandeko nyonso bakoko ya est moyen de transfert ozala pona bandeko. Bandeko bako ya na bango. To bengisi bandeko ya Allemagne tobengisi bandeko ya Belgique, tobengisi bandeko ya Luxembourg, tobengisi bandeko ya Hollande et pourquoi pas ya France. Ba onyo so bazana moyen ko ya baye na bango bazala ba bienvenue, ba porte ezali ouverte. Merci beaucoup maman prophétesse Elikaba Baxeli. Elikaba Baxeli. Likambote. Na ile mutu na ko remercier na ko lobaka bo ekeba o bakoya bakozala desite biso totiaka elike pa nzambe la biso kozana rendez-vous. Donc yango kande na kolo. Merci beaucoup, c'était la maman prophétesse Oyo Azali Moko oratrice ya convention Oyo Kosala Mabongo en Allemagne Bumori qui adresse à Pessiona convention des mamans hein? Donc les caractéristiques d'une femme dans l'église. Voilà, ma maman Oyo ba Allemagne, ma maman est Allemagne, ma maman est Belgique, il y a Hollande, même il y a France, Barabi, tout la convention le 11 Oyo, le 11 novembre à partir de 14h, boya comment ba caractéristique ya ba maman. Exactement maman Oyo ba no. Et yo osakalanga na quelle église ceux qui na yo comment na te. Maman Oyo sambelaka. Mama oya kana ka église mama oya banga kanzambe caractéristique na ezala kandenge ni yango wana pa kotali sabiso et pai ya mama prophétesse Albertine Kivoloka et il y aura aussi la servante Alpha et il y aura aussi la servante Mimi Rose ba mami sa toana kat nankolo ba kolendisa ba mama. Voilà pour beaucoup plus de contacts top de précision sur le participer bien on a plus 49 15 21 30 63 700. Voilà. Autre chose à présent. Tout ce qui est en Europe et pas y a convention au sein de l'Allemagne, c'est quand que les bons en France et pas y a pas combattant ba siliki à kosakarate ba lobi concert oyo moi na mboka fali ipupa aigle alingi abeta bongo le
le 25 novembre oyo na Paris Défense Arena balobi ekozala te concert ekozala te jusqu'à nouvel ordre ba combattant ba boy concert ezala te tala ndenge bakendaki na Défense Arena Paris Défense Arena pour la kotia trouble ko tumba bi soki concert ebetami o esalamaki liboso ezali mukie cette fois-ci Paris sera en fait est-ce que ba tout ba osala mobulu oyo ba sana raison na bango. Est-ce qu'il faudra que sa musique ezongaki ezongina nous on ne sait pas donc koloba mingi te botala ba combattant bango bo mamba oloba o ça sur place wana na Paris Défense Arena suivez. Les Congolais sont en train de saccager. Regardez, les combattants ont tout brûlé. La gare de Lyon est en train de brûler. Regardez-moi ça. Regardez. Voyez un peu. Les Congolais ont foutu la merde en direct pour que la police de Lyon. Regarde où est la police. Ils ont tout brûlé. Les Congolais ont brûlé. Les bataillons sont populaires. C'est épouvantable. Je veux pouvoir. En Paris, la Défense Arena. Musique, on répète. Paris. Paris est irrespirable. Ma belle à Paris est à l'Icolo. Si un concert qui va venir, c'est le Congo, ça ne sera pas accepté. Tout brille. Donc, tu es Jacques Bino. La gare de Rio brille. Donc, on a beaucoup de coaching. C'est un dièse. Bataillon populaire. Les combattants résistants ont tout brûlé. Tout est pour la provocation de quelques éléments et l'Ango qui essaie un peu de charger les Congolais. Et les la guerre est à l'Est, mais les Congolais, ils sont en Europe. Les Congolais sont en Europe, ils font bilan que non. Bilan bateau, on lui conseille l'impérialisme. C'est chaud. On lui conseille l'impérialisme pour ne pas balkaniser notre beau pays, le Congo, que la résistance, les bataillons populaires, bataillons front populaires, ça déjà, Kamasolo, on a dit déjà que tout le monde a bango, bataillons populaires, Ingata. Voyez tout ça, c'est la vérité. Peuple congolais, les lots Ozali le 1er novembre, jour J, moins 24 heures, quand on est tombé dans Bino 2023 à ce final. Alors, le 25 novembre, et qu'on a bon demi-finale, il y a un événement où le bon Bino Moko, en février 2020, et qu'on bête ma awa, na kati ya ndaku oyo. Alors, peuple congolais, peuple africain, pour répondre massivement pour mon colo wana, donc au senti sabongo fali pour pas molangi ya Castel, ote amelaki bongo na Emmanuel Macron, la bandale et pas ya Patrick Mouyaya. Ingeta. Bande quoi bolingo, bomoni biso déjà ba batailleur sur le terrain pour nous préparer avant match. Avant match, il y a demi-finale. Alors, tu as vu ça battu. Et puis, les CP, là, n'engé qui m'y écoute à Paris, n'engé pas dans la mission, comment on fait diplôme, n'engé, ma distraction, et si là, tu commences à concentrer pour aller à ma belle. Alors, examen d'état, oh, tu peux subir le 25 à Ouana, Arena, la défense, et ça, rapport, tu aussi les Samakambango, à bout, bien, à bout, bien. Olingara musique était aux derrière les claviers, na lingara musique était au commentaka. Au Bengami, côté que la biso charge wana te, biso tosakara ba guide. Toyo koye bisabino que mukolo wana, oya attaque histoire ya gare de Lyon, ayoka mona sango, aya ko vivre en live. Côté administration, déjà bataillon déjà dossier c'est côté tozo kozela bango ba répondre biso. Au cas où
bato ya monde wana ya arc-en-ciel persister tokolakisa bango ke ça passe ou ça casse. Ingeta. Voilà un peuple panafricaniste, un peuple panafricain, peuple congolais. Nous sommes le 1er novembre, comme a dit le leader à Congo, il nous reste 24 jours. Nous appelons tous les Africains conscients, tous les Congolais conscients et les Congolais inconscients. Le 25 novembre, ici, You Arena, nous allons renverser cette situation, c'est-à-dire cette devise va aller vers les cieux. Le 28 février 2020, c'était un avant-goût. Gare des Lions. L'hermaphrodite revient pour défier la nation, pour défier l'Afrique entière. Ce monsieur-là est ami à Louise Musikiwabo, la Rwandaise. Il est ami à Paul Kagame, il est ami à Denis Sassou Nguesso, il est ami à Ali Bongo, ami à Paul Biya, ami à Alassane Ouattara, ami à Théodore Guéma Obiang, ami à Umaru Mbalo Sissoko. Il est ami à Macky Sall. C'est quelqu'un qui se coquine toujours avec ceux qui tuent les Africains, ceux qui tuent les peuples africains. Voilà pourquoi nous allons les mettre hors d'état de nuire pour la simple raison que la résistance est l'évidence. Ingeta 2023, on te voit qui assaut final et demi-finale. Il y a match où vivant qui bino nyon surtout na Bercy et qu'on pète à le 25 novembre. Opération Modi. Donc, Santi Sabongo, Fali Poupa, Pouter Castel, Oyamelaki, Yen Emmanuel Macron, la bandale n'est pas un parti qui mouillaya. Ingeta. Bataille populaire. Respect. Bataille populaire. Respect. Lumbe. Moite. Peuple congolais. Totalina. Paris, la défense Arena. Na moni ke bande komi wani komi tatone komi tuna ba combattant bozapi tozali wana mais tolexi bino ke biso tozala toujours na action pour na mboka peuple congolais nyoso bande ko balobi on etikali ke biso na bino tosala ala kati ya Arena. Le Congo ne va pas bien. On protéger Congo à Zate. Il y a que vous, la diaspora et nous. Et biso est tant que validé. Donc, il y a battu, il y a conservé, impérialiste, la diaspora congolaise. Il y a le 25, tout ça qui, tout continuer, tout ça qui, na Bercy. Mais le 25, il y a que l'Arena, Moutou et la nation, donc ça veut dire que tu as balousa Moukili. Donc, tu as le milité, tu as le terre. Mais tu sengi, le peuple congolais, boya pour rejoindre Bisso, le 25, point aussi ça, Makambouya Congo. Lumbe. Moite. Ingeta. Ouais, vous mon attaque donc bâton fort populaire, donc continue Makambango. Boyebika, dernier espoir la Bisso, les alliés bâton fort populaire. Vous comprenez? Donc, dès que tu vas boyer, tu commites dans le terrain de Boyeba qui va en maison qui toko, tu as toujours la base. Ya makambo to simbaka to ebindike makambo kende to ebinde to kende ti na libération mboka donc yo za na Congo oza na poto oza partout yaka awa yako bundela mboka na yo le 25 novembre nde bandeko balubi le 25 novembre ezali pena donc au pesi mbwa boyi donc to ya awa to la mécontentement na biso ke mboka na biso ezokende sinon tu te perdre mboka tu perdre mabele yo ba tili biso distraction o ezonga lisusu. Donc, bandeko balembi biso te balingi pena ke kombo esila chilombo déjà azaba jana déjà ba sala balingi ba somba ba combattre belé bomona bango suba olobate mais biso batant toujours constant depuis que mission biso da ba koko pe tozo le ba ofele na biso ne ba bomi bango belé ba moyi ba maman ba moyi ba papa bandeko to ya na dernière virage ya ligne droite autour kende ya libération mboka tokomi pembeni kotika la simanda kutende kovanda te ozela ba libérer mboka abongo yana ba projet o bandela ko sala ba entreprise banini o bandina msumi bali ba bundelo mboka pe ba libérer mboka oza mobali yaka awa ozande ko mwasi yaka awa ozana Belgique ozana Hollande Espagne ba mboka tout c'est l'air est grave guerre ngozo beta mande awa bomone mokile ningani partout
ozomona makambo komi chacun zobundela mabele na ye yo bundelaka nini kala te tomunde babenga na biso okende na mboka nini ozanga mboka okoma kuna basi bastala déjà mundela comprendre que mboko eza sous bien te azolinga boto biso mboka c'est pour ça ils sont derrière bato wana bino ozo comprendre sur on a te fali asa derrière bato ba sa sur mabe bango siko ba bien ma misolo atem so distraction o komi plus important biso to Hollander na mboka to na ndongo la loupe mais elle est biso sous distraction yo biso ba ndenge toye autobique rien ne se passera ici donc Robert Attends, laisse-moi parler. Écoute pas bien ça, tata Fanny. On va t'enculer ta mère ici. Ici, ça va brûler. Enfin, maman, kana mwana na yo mokolo wana yo mpe mwana afanda na ndako oti kosala bongo etat de lien mokolo wana mwana mwasi bomba periki na yo lata jogging avobima na ndako le Congo va mal bobi tout ingeta les conséquences corrigent mieux. Totika Europe tokende bongo na République démocratique du Congo précisément na Kinshasa mais na commune ya Makala na quartier Mabulu et pa wapi mwana ya 10 ans na kombo ya Samuel asali bongo tracteur yaya Congo de savant d'ailleurs pour na biso ko kama soute ça ba savant ebele o na makambu bazali ba tu mwindu to pesa par exemple ya non légion tala mwana ya 10 ans ba kondi bozali wapi ministre numérique ozali wapi ministre de la famille aux alliés ou hôpital à moi na Samuel afani na quartier Mabulu ba pesina adresse na commune ya Makala bolu kwa mwana oyo tala mwana oyo asoki makanisi wana ndenge nini asoki makanisi o tango adeko bongsa avenir lengesa azomona tracteur ndenge zo tombola biloko ezoko boaka na mutu kabino na sasa mwana oyo asali tracteur à l'aide ya ba seringue ya c'est un génie mwana oyo surtout tiki boy mawa bande watindi macho papa fiston lobela makambo na radio lokole po bakonzi bayo kasinote mawatro so batiki mwana oyo o ba décider mo ba yibon ba kena ye ça sera manque à gagner pour la Congo na biso en particulier généralement pour l'Afrique tala mwana à 10 ans Samuel makambo oyo sali landa Mboka etonda ba jeni mboka etonda batu ya mayele botala mwana oyo komo na ye Samuel aza na 10 ans avani na avenue vis-à-vis awa na commune Makala na quartier Mabulu bondi melangai mwana oyo mayele luta abotama na ngoya robota masala biloko ebele kasi awa boza kozwa ndenge asali tracteur oyo Ponclair botala ndenge eza kosala na ba seringue s'il vous plaît eza kaka na mai na kati po na pression pe commande nango eza hydraulique po etambola il faut afina contact oyo ndenge boza komona e bongo batterie ya téléphone eza ko alimenter induit po etambola ndenge boza komona awa e bongo ba pneu ya ba bouchon transmission ya tige ya bonbon côté mususu ya tige ya stylo kokamo zwa démonstration afini etomboli zelo ebwaki mupandi Samuel ayebisi biso mayele oyo ya kosala tracteur Ponclair azwaki yango tango baza kosala ndele lengesa ya kavandi kaka na chantier wana za kotala ndenge tracteur Ponclair za kosala abenda mayele asali yango mwana na bota ekaka boye lokola mwana moka miracle ayela ngai azosala ba forage azosala ba boulangerie azosala ba tracteur azosala biloko ndenge na ndenge bakonza mboka batata ba mama bosunga biso na mwana oyo atanga kende liboso eza bolamu na biso nyonso lokumu ya mboka tozana esengo makasi na commune na biso ya Makala tala na age ya mwana oyo asali tracteur osala biso eza bosunga mwana oyo bozwa na charge vraiment atanga classe po lobe akoma kosala ba tracteur na Congo ke bazwa na tozwaka na poto tala ministère ya industrie bandeko ya ba ingénieur civil tala ba mayele ya kokolisa yango yo age oyo soki deja bopesa ngo encadrement Congo ya lobby ekoluka bandibu bafuta ba avion po baya kosala misala te bana ya Congo bakosala bango moko oyo penza ba mayele ya kokolisa eti ya biso
totika la kaka na Kinshasa et pa wapi mbula etondi si Kinshasa mingi na Gombe boulevard du 30 juin ba ko benga ngo boulevard fleuve 30 juin ya na éviter mécanisme ba ko sala ba to ko éviter inondation ça ma la partout même en Afrique du Sud même en France même na wapi inondation et ça la to ko éviter ngote mais total similo que non qui ça etonda ki mai na boulevard du 30 juin Gombe etonda ki mai mais to boss na te mais na ba souté kinda ba benga ngoni opération kin propre. Comment on a dit gouverneur ville de Kinshasa, on a combien de qui ne peut pas voilà, qui ne peut pas te kenda. Est-ce que ça la kaka? Balakse so banché on est belé ba yéouté qui poto est-ce banché on ça la kaka? On ne sait pas. Toko likake doit éviter 5 ans oya mandé salami oyo. Est-ce que qui n'est changé? Bandé comme ça ba qui n'est changé comment ben ça façon que changer. Félicitations à l'autorité. Ce qui c'est ça bon ça madame to bon ça va mu pour na kin na biso ezonga ndenge à l'époque kin la belle autre ba quitter tolobi ya to ko betela osika ba lisolo o epesi etiki ngai esi na nke de cheval epesi ngai pe mutu ko so muta besi lisolo oyo papa fiston beta lisolo oyo na ngai ezalama ngai moko ya papa fiston ezali lisolo ya ndeko na ngai te ba ya ngai moko beta yango pona openie batu na pesi lisolo oyo par rapport ya lisolo o betaki oyo fi moko banyoka bamane ko tambo na libumu likama banyoka libumu o papa fiston ngana moni yango na yebite ce qui peut fiancé na ngai moi na ngai pe banyoka bane ko tambo na libumu to yaki nini yoka lisolo papa fiston ngana sali joueur na beta kabale très bien ko sakanate bref na kenda ko tambi kulia poto na beta pe na mikilia poto ko zonga sikoyo papa fiston ko positionner ngai sikana na beta kaka lisolo. Alors, pona ko bomba ndeko, ko bomba pe lengi mwasi oyo, to ko orienter li solo oyo esika moko. To ko pesa un exemple pona o comprendre kaka. Est-ce que vous komi ça va? Problème ezate. To si li solo oyo, to komi si yango lokola si esala na Kinshasa. Est-ce que vous komi? C'est comme ça na Kinshasa. Papa fiston ngala la joueur na beta pe libanda très bien, la beta rabale très bien. Sikoyo pendant vacances na zonga ki na mbok na Kinshasa na Kinshasa pendant na Kinshasa to suis quartier mo lokola maluku compétition moko ya ba quartier banaye ko sala na maluku e na maluku ba maluku do ki bana maluku compétition sikoyo grand frère na ngai azaka déjà na Kinshasa akenda maluku azala kiski na maluku do vivre avec maluku kuna ayebisi compétition non leki na nga azali awa osala 2 mois ndenge compétition oyo osala ngo 1 mois leki na nga ko betela équipe ya quartier na biso ya village wana quoi abenga pe leki tala mutu akenda jamais kili ya poto abetaka epili kisasa et ko fala na ville quoi ngala ke fala skora maluku ya bisote parce que maluku comme parce que ville bana maluku mbote na bino ezaka exemple to pesa na lisolo pona o comprendre lisolo oyo comprendre parce que klo lisolo abito masquer yango biso za ndengo wala soka abito tanga ba kombo to kotanga soka bi masquer yango to ko masquer yango mais to ko betela lisolo oyo pona o comprendre o combien voilà bazuye pe andimi na akepe na maluku ba beti championnat do tournoi de beta mi do tala jogo ngala jogo osakanate evike ba beta ba gagner quartier wana ezwa coupe. Alors détail moi pas fiston côté dans la beta bal compétition wana ngaba na osepe na ngo penalty ngala ko vala ça ko tout moment récliner na gola na kunate e bana ça sobre la beti match après match ngala grand ngai tozui transport to taxi to zong na biso na ville. Si autant basi tournoi basi champion ba misko champion basi o ça moi fête ba c'est pénégal la gana ngai sikoyo na ina zonga gana ngabi ça va yo zonga na yo na kisasa ngala tikeli to continuer ko célébrer tala kaka abistadi papa visto na sala ki succès la compétition na tala ba petit ba luku donc ba jogo na la station ba chéri ba yo sakanate grand na nga profiter wala do yete la leki dai do ileki dem ta sali ko coupe donc a super aye moi 2 3 ke ko CP. Papa fils de god na na obimate na boulevard pona na zwa taxi bis na habité bon aso mara na ville na mona moko ya 7 ans 7-8 ans abenga na kombo na nga ba pesa nga utu komba joueur moko so kombo ba so ki Messi so be na beta ki bale ya ko sakana ta pesa ki bango
na moni ala ninga benga na komba na benga ngama na tali oh mwana muke comment ça va oh ya nene ote okay wapi habite mena na ngala zonga bi ah yo ozonga pena boy ozonga boy te wala mwana ya 7 ans 8 ans ndayisa ngana pas fiston histoire ya ngamoko okozonga boy te na zonga boy te habite yo kozonga boy te zela village na biso to quartier na biso koto to bonte do surprise mo munene ah bazonga randengo wana te oh abi pendant qu'il parlait à singa zela awa accueilli attends moi à 10 mètres à virer na moi clôture bon alors zonga boye papa fils la moni azoya na jeune fille mo boye il y a 20 21 22 mo boye une très jolie fille kaka donc ba personne va se coller 15 fois hein le cola ba titina luzitu na Brooklyn vous comprenez le cola ba wanga Nathalie vous comprenez voilà ayena ba bino pona ne organiser biso coupe na quartier na biso oyo na village na biso oyo to pesio fi oyo Joa fi oyo gola cadeau yo kozonga ndengo ate yo fo oya gola la koto to pesi yo fi oya ko ba mwasi na yo pour la remercier yo ah et pas fi sanga bona lo ba vanti mwana muke ya 7 ans ou tesa makambo wana akia so lenga jeune fille ninga boye mais tu présentes ou quoi pendant que j'ai parlé comme ça na moni ngulu pa batu ba liko ya bana quartier do bata quartier ba ye on a gâté mon coup ba yita ba ye wan siko boye boni papa jogo ngoke okendo apte moi là on a raison yo ko kende ngona te en tout cas ko kende boy tende gali donc au pesi biso coupe au tombo le kumu ya quartier na biso le kumu ya village na biso yango wana te ko pesa yo mwasi oyo tango ba ko ya mwasi o mona moni ko mwasi mo kana ka sœur mo na ebiyepe na quartier na biso na kisasa na ebiye bon fait na ebiye na mona kini quoi abi oui ngainde mama ya mwana oyo en tout cas c'est pas ici village na biso o c'est pas ici quartier yango abi ozo mwasi oyo oza na ye akoma mwasi na yo oh mais ngana ozo ngala kisasa na kele na kisasa bité ozo ngabwete toza na fête yo ozo ngabwete yo ndeka ali atobongisi siko kola la bien na mwasi na prome yate kola la rakoto abino ngala kola la bakoto te abenga grand frère na ye grand frère ya kana awana boulevard awa tana ba bato balanga grand frère pa ya biwi prome yate toza na choite ndima kaka papa fiso to zonga na mfiona babongisi na biso ndaku ya kitoko ya 2 chambres salon très bien na ndima kite koto ndaka ndengo ezalaka ndaku kitoko ba fisto to kote la vandi wana na mwasi wana siko ngate moi j'étais très fatigué il fallait songa na ville mais ba ese na na village koto ba fa na fête na to ba arrêter na maluku la fois disco na mbetu bene bien ko do confort lo ko na ville kaka siko fianga fa na mto mbetu ngaso na lali na mbetu na tesiko mkongo na mir na ese mais jeune fille moi je comprends pas viston fille on a kitoko hein son abi kitoko ça bena kitoko na ebisio ay mais moi j'ai pas compris comment est-ce que yo za jeune fille yo ba ili yo ko ngande ngwana ozonga donc baba kabela ngaka yo pondimi ka ndengwana ba forcer yo ba pesa ngai to na habite fi habite ba forcer ngai te ngamo ko na lingi oh yo mo lingi ndengeni osko yo olingi ngandengeni qu'est-ce que tu as attiré chez moi ote na sepela no beta bale na zaki na stade ndengo no beta ngana sepela kido gyo na sepela ndengo wana ah c'est vrai ça va tellement sepela ndengo to fa pas visto to fandi très fatigué na monike yemoko andimi na y a pas de souci. Il n'y a pas de souci. Tofandi, très jolie qu'elle était, elle moko, dans le quand même, nabanda, tu vas le sepela, dans ce simba, yé, consort, n'engwa, na moni siko, on dirait à ce boy, à la simba. On se boy à n'engeni. Yo lobi ko sepel nangai, ba pesi yo cadeau, na lali awa pona, yo siko na simba zo boy à boy n'engeni. Na simba boy, na simba boy bizera et sur le mot. Nin loba, fiona bino, moni nga nali awa. Nazali Moseka. Est-ce que vous comprenez? Bon, combien? Azali Moseka. Si on a loué un village na biso, na tribu na biso, nous avons awa. Ce qui fait Azali Moseka. Avant alinga mobali, o ya village mususu, o ya pays mususu, o ya étranger, ye il faut pas longola ki Moseka na ye na coutume na bro et pas ya mobali moko ya village de bango. Est-ce que vous comprenez? Na pese un exemple. Ya fa na kisasa.
bakana beta bana maluku siko fio na fia maluku fio na moseka avant alinga eti garçon ya Kinshasa to ya sika mususu boy il faut garçon moko kaka ya maluku wana territoire na bango ya maluku puis ya tribu na bango il faut alongola ya kimoseka wana sinon te mabeko yabi et ça boy bon tellement je suis très fatigué malgré elle était belle na kipe na ngati papa fisto na tiki na ngaka ndengo na tina ngana si siko fia na singa savane ngali awa yo lala na yo premier te mais ngana kola musao na 5h fiona esinga na kola musao na 5h du matin au moins est-ce qu'on a transport aux Kisasa wana on a transport wana te beta makolo poussana donc à quelques kilomètres musika on a transport au Kendi baye bateke yo zaki pour ani ne bosiko yo ondima ki pona nini ke ozana ngai tango ebiki yo moseka no ngala sepala ikara na yo na kosa ki mama na biso po mama tunenga est-ce que za moseka ngala ba za moseka te bon ba mama ebike so za moseka de ce que garçon mo ya quartier garçon mo ya tribu na bino alonga de ki moseka donc c'est bien le kola ba film passe là est-ce que vous commis donc sur la pembe vous comprendre est-ce que vous comprendre voilà mais au kosa ki pona nini bon likambuté pas visto na sali ka ndenge esenga na 5h la musingai esinga kende bo na kei petit musika bref na jipe na kenanga Kisasa na ke Kisasa ton na gesko Kisasa et quelques temps après na eko betema na linga qui est très joli et qui moi 1 mois 2 mois moko boye na eko bengi sa esiko aya na ville sika na ofana ba visto na joueur. Vous comprenez? Na joueur. A Betaka Libanda. Bref, a Beta na Congo Brazzaville, l'équipe a mené na Congo Brazzaville. À international. Na ko beng sa bonsi wana ay ko zongo. Na bana ko vana nanu pardon, na lupango na biso na tonga lupango do ndako ya munene, papa so za kawana, et puis na fanda kana ndako ya munene wana 4 chambres salon ngai na grand frère na ngai consort. Vous comprenez? Donc ni rapide na lisolo oyo. D'ailleurs, comme ça, Fiona elle continue à être Moseka. Tango yé, na mole que oui, c'est vrai qu'il y a ça qui peut Moseka. A commis tu vas dire qu'on va na personne na terrain parce que la personne qui est ngaï, na va dire qu'on va na yé, et comme ça que a commis na retard. Tango a commis na retard, il y a 1 mois, il y a 2 mois, il y a 3 mois, ba sœur na biso na stouana, na rata lupango yebe que non, petite sœur oyo a commis na retard. Est-ce commis? Ngai siko congé na ngai silaki na zongi na Brazzaville na équipe na ngako beta bale. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Pendant que on beta bale kuna, siko na ngamo got na linga na kobe ko linga mingi na tindeli mbonga tikela bengiye. Non, il faut okata ngambu na beach awa oya ko région de ngai awa. Comme ça ndenge zemi ekene ba 3 mois déjà ou ba lo sala ba échographie et consomme au mois ndengwa. Na tine mo a transformé le bosso aller à moi bogoya. Oh, qu'est-ce qui ne va pas? Na écoute sous deuxième bongo. Deuxième bongo siko a JP a foutu peut vedette tu peux à 4 tu peux Congo Brazzaville aïe allez. Moi ce que c'est me commis 5 mois ya landaka malam, c'est me commis 5 mois. Siko avant Katissa Brazza. Tant comme 4 mois déjà que 5 mois boy oh. Pour 5 mois d'être au Vimbat. Petite sœur Nangaya, mais tout le monde dirait, moi non, moi c'est Vimbat qui m'a dit que tu veux soutenir. Qu'est-ce que ça ne va pas? C'est mieux qui va. Petite sœur Nangaya, mais tout le monde a moi non clair. C'est comme si c'est un shooter. C'est un shooter. Mais non, les moments ça c'est mes au Vimbat. Si tu on dirait shooter 10 000, qu'est-ce qui ne va pas? Il y a un pour ça que la sous mon ticket a insisté à Brazzaville. Tant qu'à 4 soit yes quand on a qui on a pas le voir. Na même na quelle échographie? Pas quelle échographie. Tokena est pas docteur. L'échographie, batali papa fiston, ba monise mesate. Oh, na Kinshasa ba passer échographie, nio surtout moi nazalaki et consodo, c'était très bien. Oh, moi nazate ngani. Si on a dit matin parce que na habité au monde qui film ça cosa afia munene, au monde la bon, on a laissé ambigu et si m'a bien été. Et si m'a bien été. Mouketa bo téléphone ya mama na bango eleli. Téléphone na mama na bango eleli ba benga siko ba benga ina nini kuna na besoin na yo ozonga awa na villa en fait
na maluku ozonga awa na maluku immédiatement soko ozongi te okomona pona nini yo akosaki nini esali mbilinga epesi mwa bien te nazwi telefone mama mais azana ngai awa na ligne mama stili non namona mama atomboka ndenge wate na ligne ate koka voir na ote nalobi azonga awa nazonga ndenge nini. Là, moi, je ne comprenais pas ce qui se passait. Ça va? Bref, ma fiston, la salle où la grosse la kuna, la grosse tigane était comme un mystique, la salle nous allons la équipe comme ça. Tokati na ye, la vedette, la bitch de commis la Kinshasa, toke pas na biso, ce qu'on a bongisa, pour na akende siko na maluko pas na bango, ça comprendre? Tova na ye. Tant tokati si wala, c'est là qui a fait une semaine, moi, pour tout ça, tout fan na ye, mais il y a eu un jour, 5 jours après qu'on soit à Kinshasa, tu discutais, moi je suis en bas de soir, tu discutais, il m'a cassé na boy ku dola la chambre na biso, na ke gola la chambre msone apa ya video wana. Ala lié moko. Tant comme na tongo boye, vous en bakanda ti bosa kanda moi na bosa la kanda na ye, vous en bakanda ngala bisko libanda. Oh. Grand frère na ngasiko wana siko na saki to soit dans la petite sœur. Na tongo siko ya bimi akoy a beti porte to fungola te. Ake siko fungoli chambre akuti mwasi nanga ba fisto avandi na mabele miss rouge ki nini na sa joueur. Na chambre na ngana ba botine nanga sa wana ezata ba 7 paires. Oh. Akoti boye papa fisto histoire vrai ngai moko. Mwasi nanga fa na mabele asa le kona dogi robe de nuit et tout moi mettre ba genou awa pardon tina ba cuisse miss neta so ndo on dirait ba beli kiol papa fisto nyoka ya mwindu likolo ya mtala nyoka munene likolo ya baboti nangai. Oh gafa nanga bengi tu na kombo abengi on dimate gafa mi gangi kombo nangai ngaso iko mona gafa okanga nde wala na gafa nini abi kota na chambre kete na kuna makabele moi je travaille bien te papa fiston na yebo na kota na chambre na tadi bona moni moi stanga fandi na mabele robe de nuit et poussé ba genou awa pratiquement ti doki souvent même on na moni tala nyoka munene likola ba botine na ngai. Qu'est-ce qui se passe? Nyoka doki en fait, pas visto, ça avait l'air comme si Ebima qui n'a pas moi si nangai allait télémisikoyo na babotine nanga. Na c'est pas possible. Pour le rappel, papa Nabiso a militaire. Après ça ngai 2 minutes na bomba, ba pistolet. Tu comprends ya tongo na bomba rango na sa mbeto. Pas visto. Grand frère nanga wana, sœur Nabiso wana, maman Nabiso papa Nabiso za na camp. Batu ba gando grand sœur petit sœur ya bonne gangi na kata lupango na biso ba voyer bango za kanoki bandaku doki ba voisin ba ye ba gangi ba visto batu lupango batondi wana na bimisa munduki wana na tieba na charger na beta nyoko wana boye ezo beta te munduki beta te na beta tiré nyoko wana munduki tiré te ba visto nyoka zo bouger te. Avant de gagner l'arabe. Oh, gafana mais on va t'amener qu'on a bien, personne n'a m'douki wana. Oh ça l'a été. Na suis m'douki vous soit pas visto, na chargé. Na bête me coup, ils ont bêté. Oh, grand frère n'a pas suis m'douki pour se trouver bête m'douki pour pas à sa soda. Grand frère a chargé pendant bien bêta siko. Ta! Ah bêta m'douki. Munduki siko ezui nyoka na mutu eke tobolimir tangu batu ya ba voisin bani ba ki munduki beti ba kota ba ke lupanga papa sodat ba kota na lupango ba tona na lupango qu'est-ce qui ne va pas nyoka siko tangu ezui ngwa nyoka a ramper likolo ya ba botina ba fiston a koti na lidusu oyo munduki toboli wana Somo pas visto. Somo. Nazongi moi muke, to teme no entre parenthèses. Entre parenthèses, to sugi no wana. Tango to zonga na kisasa papa fiston.
tozongi 2 jours après na monaka mutuka moko ya pedo ezaki baki baki batu plein ba yeti na lupango ba telemi batu wana bautaki lokola bauti maluku esika filo village esika en fait quartier oh moi j'étais en kabelenga moi ça fana kwana ba ye natala boy na mama ya mwana wana ye abandi ko gangela mwana wana yoko si obobuki mibeko yo waki oza sumo sekate oye mibeko ndeza ka village mu bo seka no surtout mo ki mo seka na elongwaka e pa ya mutu ya village yo kosi oye ko longola mo seka e pa ya mutu ya libanda o bébé si mibeko ya yo e ko la yo mitali yo oh qu'est-ce qui ne va pas ah oui mbali bosona mona fi oya ngawana oya mo seka asa d'une fille très gentille, très polie, mais la monnaie a tombo que la maman bango. Et ta lingaïté, ma coutina n'est ta lingaïté, n'a pas la vie n'a n'engai, bilo ne m'a coutina n'a pas monté, pour la niga, tout ça lien à coutim, bah soit l'air au sacanate. Oh, tu es qu'on soit aucun des sigo, abina aucun des thé. No basuko en de cheval, kanda wato, babala mutuka piqué, bazonga bakinda. Tant bazonga bakinda. Yango yaki raison oyo ngai to solaki na butu wana yo oza impoli bo ndenge nini ozo kanga na mama na yo yep to soine abi yo zo comprendre loko moko te na kanga na ete makambo osala ngana ni mama kutimi wana te kutimi ya boye comment est-ce que kimoseka il faut dans mama kutimi kanga ndenge nini comment est-ce que mutu fata moseka na yo il faut dans mutu ya village na bino ya tribu na bino na ndenge nini est-ce que na action na ta auto zali oyo il faut que la mutu mobali. Moi, si tu me donnes un mobile, moi, je suis un lingui. Est-ce que vous commis? Voilà. Vous comprenez? Ouais. Tous les gens qui sont tous les solo. Papa, vous êtes un nyoka contre les douceurs, oh, nous que tu vois qui wana. Oh. Nazo luka, grand frère n'a réussi qu'on était, donc j'étais à combat, so côté ça pour nyoka bima, to bon rien. Pendant ce temps, moi si n'a pas fait non appel, azo bouger des miches tellement fixe, miche de couleur rouge. Bon moi ça côté pembe. Quand tu as pembe, c'est comme rouge. Pembe, c'est rouge. Azo bougé. Bah, toi, quartier, bah, toi. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Oh! Papa Biston, ngai moko na moni na misu na ngai, ngala moni na misu na ngai mudute. Na lidusuana, nyoka bandiko bima. Nyoka siko ya noir sous-souté, nyoka ya doré, vernis. Nyoka yo changer ba couleur c'est quoi do autre nyoka ba couleur do kitoko ya ko sarate do azo briller azo bima kuna ah nyoka zo bi abimiso biswana azo ko yesko intention azo ngana nzoto mwasi ya ngai wana ah mbala moko na moni sikoyo mwasi ngana telemi tanga telemi sikoyo boto sikoyo nzete oyo zaki pa grand frère na biso a beti nyoka ataka beti nyoka 3 fois papa visto nyoka na komi mwindu azongi mwindu fi wana kei na cuisine azui mbeli ya mulai ye moko ba visto papa visto histoire vrai on ngesa ngamba salama histoire zo maloko ba aventure on a chez soi quel cheval azui nyoka wana a katie mutu a katie 80 ya simbi nyoka wana abimili batu bazoko tala moi te ba commune on ezate moi te ba quartier ezate po aboyi abimili banda kati nyoka wana bwaki na poubelle a bwaki na poubelle bata quartier to tumbaye te taka sindengo wana azongi ko moi normal lobi nango à la bout à lati aisi ça va ngana zongi aipsa nga ndengo wana ça va ngai na zongi mais eloko moko e komela ote eloko komela ote papa visto donc famille na ngai lokola ngana bebisa ki mbikila na sande ba kite ba komaki na bourse ko ba lekisa joueur wana mais yesko mwasi wana a sauvé joueur wana mwasi wana azonga siko na village wana 21 à 22 ans azonga pa na bango papa visto banda akenda ça dit 2 ans na yoka isango po grand frère nga er mo akenda kuna na maluku ko so abino fiango ipare akoma na bwana moko mais ngala kuta na isute na benga na téléphone bon comment tu vas est-ce que tu peux m'expliquer maramni ele kana kati na yo
oh non, il n'y a pas de souci, na sauva yo, et puis je me suis sacrifié, il n'y a pas de problème. Grand frère, soko moni moi sur nobanga moi sa kitoko wana, ndenga koma okondimate, akoma lokola bizarre. Akoma lokola bizarre. Donc punition après ça y est, bali ça y est na mutu moko na makasi kuna ya tribu na bango na yebi soki nani tu na tribu ba isa ndengo donc papa fiston ngamoko lisolo na mona su fi wana ti. Na éviter qu'est-ce que j'étais passé et c'est là qu'il a phénomène nini wana na pêche solo obeta par rapport à l'histoire ba nyoka na lobaki wana basi bazaka nyoka na libumu nyoka wana je voyais comme si abima que na juste moi sinangai et putain na bongo qui doré wana et puis chose grave tant que qui doré verena azo mal boulot na la douce oyo ya micro ba tirer et to balaki masasi to balaki wana azo linga ko kota na juste moi sinangai ngabo ka na mona ki ngai mo kaka na moi sinangai na tout la route grand frère est-ce que on a nyoko wana azongelangela on a mona été tango afia a telemaki a boto le grand frère ça beti nyoka taka une mwindu nde bato amoni papa fiston bato quartier et simbaka te batumba nyoka wana to yeba ka nyoka batumba soki batumba nani soki pende nini on ne sait pas papa fiston bakutime na mokili o beta lisolo o tanga beteli ngai swala kanisa na bi bato mokili makambo minyanga na lelio mama mokili na makambo ya na se rappeler lisolo oyo master moko na yebi abetela ngai yabi en fait abetela ngai lisolo ba fisto je me suis na repère lisolo o beta lisolo ya camarade na ngamo bombe na zana par quel moyen parce que ça va pire ai bangonde ba liwana donc camarade na ye siko camarade na ye, est-ce que vous comprenez? Camarade na ngai, camarade na ngai, siko camarade na ngai. Ai mais bango na coutume na bango za ndenge nini? Soki mwasi, mwana koli alingia bala. Il faut akende pa onke na bango pendant 1 mois. Makembese. Est-ce que komi? Donc au bali pendant moi si tout bo pesi mo libala bo sali mariage coutumier consort kuna pour la famille gotika moi si do moi jeune fille il faut qu'elle n'est pas oncle bango ça la mariée tété il faut qu'elle n'est pas la bango barola oncle bango pendant 1 mois et pendant 1 mois là il faut azoazemi donc moi na libosa ko ya il faut ça toujours moi na ya oncle bango na bi coutume nino famille nino et ça bon ça ndengo wana abina ba famille na biso bana yo so di boso ba bana ya oncle mais en tout cas ça drôle hein donc ata oncle bala soki nièce alinga bala moi c'est oncle abi que non ndezali awa pendant 1 mois ngana rola na chambre otem to la chambre oyo oncle na nièce na yi ata yo moko ba coutume na mokili na bia solo to beta le solo habité au moins porté au robete ngo na flasher no après papa pour moi que non ba coutume non plus ya marque la marque et les exemples non les gens musuba avec nga pe sur le solo abino bo wa zaki ba kisi famille zaki na mbongo ko sakana te mbongo makasi yo botela nga bete bozala mbongo ndengo wana ai papa na bango le bango na soba na porter mais ce qui est magique soba na éviter mais si ko condition après ça bango na bango famille obimbe ki paraté ba zwana ka bango na bango mama ko zwa na ko bana mwana mbali papa ko bana mwana moi si et ko ça ndengo wana regina na ndako no basala ndengo wana pour la condition tala ba condition ya mukili ya tala ba condition bona na mukili yango wana la gisaka bana ntele ya lo sambo pour lo sambo et futaka est-ce que komi tali solo ya ndeko ya joueur et s'il a que de cheveux pas visto et s'il a ndenge wana ba suta fiya wana te yo nga bana bete ndenge wana biso beta le solo ka ndo pesi biso et suka que de cheval na illustrer un exemple ya famille oyo moi so les gars ba la fa que on a oncle na ye pendant 1 mois et à semi à la zema ndaka libala na ye et ça ka secret ya famille yo koyeba te okoyeba te au moins mwana boto mwana ko kana oncle na bango njoka mwana oncle solo pour ba ça fait mbalité okoni tala makambo kutana mukili ya
masolo otobetaka ezala pona ko nuire moto te mais pona ko peiner yo et c'est quand quoi koyaki yo okoyate lisolo ki molai c'était obligé to bete yango ngana pona o comprendre. Merci na Chris Laris Pelende coordinateur ya émission oyo plutôt réalisateur de l'émission Oyo Radio Lokole Masolo yena assistante na ye Winnie Laris Pelende. Merci na Claudine Laris Pelende la fille à papa on a na script lelo elle était au four au moulin on a na caméra lelo on a na lumière on a pe les na script nyo to yim na studio voilà pour msusu ba occupé na msusu voilà elle était au four et au moulin la fille à papa Claudine Laris Pelende nyo surtout elle est sous la coordination il y a Mama Rina Umbi Laris Pelende la femme à la taille d'une tige spaghetti ni courbure ni virage la femme à la compresseur comprendre ce pembe et qui n'a rendé moi les kunate jalousie kaka ndengwa voilà mbote na yo na bosanité j'ai mis ma kasongo comprendre la fille de taille j'ai mis ma kasongo comprendre voilà oumela on est ensemble allez yaya portez-vous bien merci na Michael Josh sponsor de la chaîne Oyo, merci na Genesis Hotel, merci na Mama Charlotte Kaputu, merci na Mama Yoam Tangawisi, on est ensemble. Yaya anti-poison ezali benga ba tu en contact mandeko anti-poison. Ba mama bobo sonate convention ba mama e ko sala ba bongo na Allemagne tozalawana na mama prophétesse qui foloka. Voilà, portez-vous bien, santé les frères à tous. Chap chap. Et tchara. Radio Collective fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Ya botoko mawana tika topesa matondo to remercier Michael Josh sponsor officiel ya chaîne Oyo qui nous accompagne et qui continue à nous faire confiance. Michael Josh, merci à toi, merci à vous aussi Kozaliwana. Alors to senga abonner le ko moko bandeko ko na site na website ya Michael Josh au côté kuna oponi article ya soki net na Afrique na Afrique boui sikoyo winter ngebanda comprendre siko na Afrique boui elo ngebanda sama ngebanda siko na Afrique pour ce moment ya ngona oyo net wa t-shirt boui to la ti boui ba polo oyo ya Michael Josh au sentir kilo pena timna polo pena boui mutandimi mais na Europe sika boui mali le banda. Donc, kuna ba rivage ezali ba veste pene ya solo ba jaquette pene ya solo pour na winter c'est quoi hiver na Europe na Amérique na Océanie et bali déjà beaucoup ta kuna na site pour na commander quelque chose yaya to supporter griffe ya wana mboka ko to supporter griffe ya wana mboka yaya biloko ya kolata ya bien na moins cher tala yo que ça ba chercher kuna 1535 € sikalango ba trahir payo soko soma que chercher na Michael Josh primo ko abordable mama na griffe ya mwana mboka yaya na lingi Europe nyonso tout to yeba Michael Josh existaka yaya bengako côté na site commander quelque chose pour Michael Josh sur le côté na site yo benga le Michael Josh to sana ngwa so sana ngote benga to kopesa yo o sola na Michael Josh ye moko so za laki yo mutentel to mona na télévision Michel leki ngala sola na Mechentel na Mechentel couturier tel papa eza griffe papa ya to soutenir wana mboka est-ce que vous commis c'est que bien. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Kaputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Kaputu, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon monake ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas bapaya. Atel biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Bomoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans ki komata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo Afrika la tsabana oyine to butaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete batu ba komobanga soko lingo somba biloko omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te
okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotiko bila batine na ndako. Little People Shop tozana bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osoma partout na Afrique to délivrer bino na ba Korea na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Radio Collectivia Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Yambo to banda tika to présenter bino lisusu pilipili oyo eke sango na monde entier bandeko. Moni yango to yena ngo lisusu boye. Yoam yellow table chili. Pilipili oyo bandeko oyo basomba ki yango ba pesi témoignage. Ezoko traiter ba maladie ebele. O mukongo pasi, ozana ba palpitation, nzoto za mala mutemba, gastrite. Yaya tala pilipili oyo. Bandeko basomba ki yango ba pesi témoignage ya pilipili oyo po ba sentir yango. Yaya obo mesano to mekaka déjà mais to yeli susu. Oza la mikili ya poto, oza la wapi commander pilipili oyo okozwa yango. Voilà. Boni pilipili yango oyo. Yaya obela kabela pa ba pilipili oyo. Yoam pilipili chili oyo. Et qu'on traite la maladie surtout. Benga biso, tout le numéro en contact, na numéro à maman Mado. On va te la pilipili au sentir. Yaya, et ils ont traité. Bandeko ya France, on paye témoignage. Bandeko ya Belgique, on paye témoignage. Yaya, t'as la pilipili yango. Obela rabela pa pamba. Autre ba quitter, to lobby. Et si li wana te. Maladie ya palpitation. Yo ozala na palpitation, ya kali ya pilipili. Oza problème de cœur. Ya kali ya pilipili obiki. Pilipili oyo, eza le roi pilipili bato basala raté. O pilipili la formule lola, e uta na lola. Yaya, woni oyo. Tangawis, kaka yoam, wakomini na. Powerful ginger. Oyo zali tangawis, oyo zali sunga, zali nettoyer nzoto nyoso tu yaya. Soki, on a problème, ya bo pikili ki okundu ba nzoto ya yatala ya mo. Oto lubakite. Mutsala blo oyo mama Mado. Mama Mado oyo apesi témoignage oyo akufa kinzamba sebisa ki ye wana. Formule oyo utela alpo anzelu. Tanga wisi ya moyo. O mama bimara ndaku papa ko compliqué bakamtala ya mo. Mama benga awa sombela papa tanga wisi oyo. Ya ba bute contene ya moyo ya. Oyo esa mo pa mama na Afrique du Sud ya. Par ezo kende partout. Na meka ya mo. O papa fisa yo koma kobai o mekala so likamute. Ya. Ozo funga ko lokola oyo ba mela masanga vert wala vous comprendre oyo qui peut ya pour la biso ba na nzambe omoni tanga wis oyo soki ozaina bo pikiri ki ba kudu ba zoto mawa trop mela tanga wis oyo okopesa nga raison autre ba kite to lobi yoka yaya ata na feti bozana ba feti commander yango ye spécial pesa mutabali cadeau ya ba oyo tanga wisi oyo euti na Afrique du Sud autre ba kite
tolobi na mele ya suke moto continue émission. Voilà. Tangawisi produit ya Yamado mayela ya Yamado tangawisi ezo bikisa tangawisi osoko meli yango ozaki na problème ya constipation esili ozaki na problème hémorroïde esili ozaki okosu angine flou ekei ya ko discuter kutu te yaya esili wana te o mariage ezali libala ezali sika bo libala ezali basengi masanga ntsamba basengi yaya na masanga ya ntsamba o bakongola bazala mayele te moni o ezali ntsamba masanga ya ntsamba tiango pene na bouteille normale kage pe Yamado benga ozo masanga ya ntsamba comme ça ba fête ya poto ba fête ya fête de suite et comme la ya kisasa ba osenga mama ba pesa ba puta mama pesa ba pesa maputa pesa boye na masanga ya ntsamba ya ngoyo ntsamba et comme la Josie vous comprenez yango masanga ya ntsamba o tolobaki te tolobi